Dans la présence ensemble. Pendant que bazo poussa biso mitema et pas ina nzambe na nziana loyembo na gasef. Alingo kota pendant la présence ensemble oyebisa Père, fais-moi voir ta gloire. Kolanda yo ngana kotika te kotambola na yo posa motema na ngai. Na kolemba te kolanda kolata na moni te nazo yoka pa bato. Seigneur ba oyo bazuli boso na ngai ko sala pas Ancien Testament. Ngape na cause en alliance à Nouveau Testament. Parce qu'Ancien Testament Abraham ba longa ba régnant, ba Isaac ba régnant, Jésus ba Jacob ba régnant, ba dondo en période na bango. Pendant toute cette période là ba dondo mettant au Christ ayaki a dondo ki likolo na bango nyonso. Parce que Nouveau Testament les a éclairé l'Ancien Testament. Yamwana ozoebi sankolo atana yoki bato saleli bango minene. Ya mineno saleli bango kolo na tombolio. Siko fais-moi voir aussi ta gloire. Parce que nga pena na posa kembo na yo. Soki bato bamona ka kembo lokola ba Moïse. Mais oyebisa qui peut pas ina Marthe. Si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Donc ce qui veut dire tant ya gloire na yo na no silité. Ba o ba zui yango ba silisi yango te. Nga pena sa na posa gloire na yo. Pendant le yembo zoyemba yo zoyebisa nzambe. Fais-moi voir ta gloire ce matin. Au nom de Jésus de Nazareth. Tout s'embellit. Jésus. Gloire à toi Jésus. Nazana posa kembo na yo. Abba papa Motema nangai etondi sami ah na posa na yo Abba papa Jésus Christ de Nazareth olimo nangai ezoganga koluka yo Jésus Christ de Nazareth otikate otambola na yo osa motema na ngai olanda nakolemba te okumamela yo tina bomoi na ngai j'ai besoin de ta gloire. J'ai besoin de ta gloire ce Jésus Christ de Nazareth, le Dieu de ma vie, ma force. Alléluia. Tu es tout bon, Seigneur. Jésus. Le cœur de Golgotha. Sans toi, il n'y a personne. Sans toi, il n'y a pas culte, Seigneur. Si ton nom n'est pas célébré. Alléluia. Je célèbre ton nom. Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Kolo biso yo lisusu na présence na yo encore. Biso yo encore. Nous sommes réunis ce matin pour chercher ta face, pour te glorifier, afin que tu nous fasses du bien. Nous voici devant ta présence. Na dépôt na biloko ko pesa biso na nosilité. Ndeko moko za malade, lobiko pa na yo na nosilité pour kombo no Jova Rafa. Ndeko moko za na ndeko malade na hôpital na ndako. Atiki ye na etamoko eza pe bien te. Mais nazondima oza Jova Rafa pona ye. Nazondima yawe nzamba pomo na tongwa lelo ezana ndeko moko azana ba problème o elekele même posa ko mibomezo la tailler posa ko vivre zo silaye tata nazondima ke soka salio confiance lelo yo ozana o solution pour na problème na ye o na mutema nangezo matakotala ke problème zo tungisa ndeko moko o yanga na biso na codef lelo na prière na save nzamba pomo likambo ezo tungisa ye nazo réaliser que ezana ndeko moko déjà tata zalaki penango mais ça soit solution na tina na yango ndengo pesa wana
solution ndenge opesa pe ndeko solution ndeko azolanda biso na de la foi TV azolanda biso partout à travers le monde nzamba pomoy ndeko azolanda biso na antenne nzambe na nga nazondima ke nkolo oyo azondima ete problème na ye ate tungisi ye me tungisi yo nzambe te ce qui veut dire soka ndimi kaka lelo aomona nkembo na yo po de la foi aza na eloko opia ete tata soko opesi te naza na eloko te me otie maloba likolo na nga po ete yo nde biblia elobi oza nsima ya maloba ya basali na yo oyo bazotambola na yo na bosembo oyo bazotambola na badirective na yo po ete yo kokisa yango soko osepelaki eli ata korbo amemele eloko akolia nzambe na nga nazondima mposa ndeko moko oyo etungisi bomoi na ye lelo aomona nkembo na yo nga nazondima oyo azondima tata tika esalamela ye parce que oyebisaki Marthe na Jean chapitre 11 si tu crois tu verras la gloire de Dieu et ce matin Seigneur je veux que quelqu'un qui croit puisse Seigneur expérimenter Seigneur la puissance de ta gloire dans sa vie afin que ma problème union soit enveloppé na nzana liloba nzamba pomoy azwa kimia je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur notre grand Dieu bandeko nyonso bayena ba problème liboso na yo za solution ndenge bakutani na yo solution lelo tant tozoloba amen awa moko na moko azonga na sanduku ya ba solution ya ba problème na ye na kombo na Yesu Masi ya Nazareth nde na sambeli botika oyo azondimango aloba gloire au Seigneur gloire au Seigneur. Est-ce que mutu mwazo comprendre que toi na période ya gloire ya nzambe? Est-ce que mutu mwazo comprendre que toi na année ya Rehoboth? Yaya to kufa na biso mais toi pe na droit avant to kufa to vivre pe bolamu na nzambe. Soki bandeko no bakufa bamona bolamu te yo ko kufa ndenge wana te. Nana ndimi makambo na bando yebise deja. Nana zondima makambo na oyebisa ye. Bango so bakufa lokola basoso soki bango bakufa na baliansa libota batika eloko te yoko kufa na ta ya nzambe okokufa mo Kristo pe okotika bilembo na mokili oyo okozala pelere ya pamba te yaya esika nzambe aza eyebanaka esika leki na yo akotika bilembo oyo ndimi nzambe asalelo ndenge wana wapi mutu akondima Ancien Testament et ça Nouveau Testament te makambo akale kokana te na makambo ya sika ya tika na biso ba bazwa liboso no bakobenga mape ba Ancien Testament mais yo poko ya na ba nouveauté obenga mi pe Nouveau Testament mutazondi manzamba selo makambo ya sika mutazondi manzamba selo makambo ya sika soit santé ya sika soit mbongo ya sika soit bolamu ya sika banda vie chrétienne ya sika na loyi makambo nyonso elala na bongo eno ekufa nazondima lelo Yesu Masiya Nazareti nzambe na nga soko aza nzambe no yo mpo ozondima na bandeli koloba nazondima ke lelo Yesu Masiya Nazareti nzambe na nga soko ozondima aza nzambe na yo oyo nyonso ekufa na vie na yo lelo ezosekwa ekosuka na kosekwa te mais okomata nango ntina auteur nazomona Mephibosheth un chien mort au palais royal soki chien mort ya palais royal azalaki na Ancien Testament mais eza na mutu moko lelo na obenga ye Lazare soki afandaki na mesa na palais royal na roi mais yo kofanda na mesa na le roi des rois na nazokomprendre makambo na oyebisa ye papa ji eza likambo nga nazwi na nga ngolu na mesa na ofanda na mesa ya Saul te ya David mais na ofanda na mesa ya le roi des rois na nazokomprendre makambo ndenge ozokomprendre nga na osakola na ye naloba likolo bomoi na yo nzambe atinda nga kaka na ya koloba yango kata o nazoloba yo problème no ndima kaka wana posa totuna ekosalama ndenge nini eza periode oyo esengeli yo ndima kaka omari azalaki visite bayebisaki kotuna te koluka te sembe yango ekosalama ndenge nini yazoloba naza moseka nayebi mobali te tala atoi oyebi te ndenge okobima na problème wana yora ili porte oyo ekofongwamela yo odela meme ya bapense na yo yozozela yango na gauche omoni porte mo efongwami na droite esalamela moto moko azondima nalobi esalamela moto azondima nazoloba na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth yaya nazoloba na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth nani azondima makambo na oloba nayaka kaka koloba
atinda nga na simba mai te na simba mafuta te na ye na basinga te napesa nga kaka liloba kasi yango eloko oyelaki yango yango nazoloba lokola nganga nzambe epai banganga mokili baloba mpo na vi na nga na ye lokola nganga nzambe objectif na nga ezali nalongola semence nyonso na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth yango ntango nazoloba yo lelo ofanda na pale mpe olia na mesa elongo na le roi des rois azondima nzambe na nga amemona hotel amemona flèche omata makambo nyonso naoloba mpa na yo esalamela yo lelo nana ndimi yango esalamela yo nana ndimi yango esalamela yo ya nanga esalamela yo mama nanga papa esalamela yo oyo azondima mona makambo nazoloba tala mosala nzambe oyaka na tongo bandi kosaka likolo ya vi na yo pandeke bandoki na butu basangani balobi akobonga te akoke liboso te maladi wana ekosila te bakozalaka na vie ya souffrance makambo nyonso azosala basali bareunion balobi ekosimba te bata na tongo de la foi telemi na Codef abandi koloba o nazoloba eza ainsi dit l'Éternel maloba nyonso basaleli réunion pendant semaine oyo na baréunion bakosala nga nalobi na yo nalongoli yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth likola bana no nalongoli esprit de mort na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth na bandeli na longoli blocage na longoli kolela na longoli ba piège wana esprit de mort obeta libako kufa ozo maladie ebole kufa soki ebole ezoluka batu soki ebole ezoluka batu ata kuna na est oza na bandeko na nzela na yo bandeko na yo bazwa ebola te oyo ndimi ya soki eza kombo ebola wana ekuta na kombo Yesu Masiya ya Nazareth bamaladi mosusu eza anormal yango nalobi piège nyonso baosalela yo ata na nzela mai ya komela ata na nzela ya eloko songolo na bamaladi songolo na bamort subite yo okufa na mort subite te ata bandeko no bakota na kati ya alliance na yo maloba nyonso baloba elongwa na komba Yesu Masiya Nazareth nalobi na komba Yesu Masiya Nazareth ainsi dit l'Éternel nde ekokisama oyo ndimi esalamela yo ya ndenge ozondima kaka ozobika lelo parce que je prie un Dieu qui est le chef et le consommateur de la foi wapi mutu azolesa ye foi na tonga lelo kaka ndenge ozondima wana azolia foi na yo nalobi makambo nyonso oyo esalamela bato batonga ko po bana na esalami te yo banda kovivre makambo ya Nouveau Testament Ancien Testament ezalaki avant Jésus-Christ mais Nouveau Testament eyaki na période ya Jésus-Christ de Nazareth yango nalobi nazoprononce maloba ya présent mais ya passé te yango nalobi na yo ozala béni nalobi okufa mobola te nazoluka moto azondima makambo ndima kaka esika oza nalobi okufa mobola te nga tata no mutu nazoloba soki tata mokili alobaki bino bobonga te nga tata na molimo nazoloba atoza mwana selfe tokota par alliance ya makila Yesu Masiya ya Nazareth oza mwana na nga nalobi maloba nyonso négative okokende te okose déplacer te okoza na vie de prière etanse te okoavance te maloba na nyonso alepikolama yebisa moninga remplacement lobango bien remplacement na remplacer makambo malamu likolo makambo nyonso mabe baloba likolo na yo na pikolo yango na remplacer ya malamu okoforce te makambo bango bazwa na pasi na bamvula ebele yo ekopesamela yo na pete nana ndimi makambo azochauffe na tongo lelo ekopesamela yo na pete soko ndima Jésus-Christ moi je te dis il est le roi des rois pendant na solo ba yo sobetele maboko il est le seigneur des seigneurs il est le rejeton de David asa véritablement caché amata na lola kita asala mokili nyonso esalama mpona ye mpe pai na ye akopimela eloko te il s'appelle Jésus-Christ opona nzamba solo kitsa bokonzi na ye alleluya ya blesse boza wapi tovota te apesa biso bapolo te apesa biso bakepi te atya mpe bafishe te atya mpe babanderole te afana ndima ye azala deja nzambe beta moyolo fundisa ye il est Dieu yoka ya dire ça. Vous savez, oyo zondima olingo kumisa famille te olingo kumisa moto kitsa bokonzi na ye siko ndenge ozosepela wana kokipe wana aza pembeni te tika ya filme na ye tika filma na ye
Yo so comprendre que ça on a kumisa pe mezate. Tika ya bombe na ye. Parce que toya kanzela moko me to luka nzambe nzela moko te. To luka epe ndenge moko te. Soki na moni mutu na bar azobina kweti na sazo kata na bar. Na tuni eza pona kembo ya nan. Ye comprendre bonga na comprendre ngake na ko kata na nga pona zoloko pa ina na zam. Oh. Yaya mwasi ya Saoul akufa atikala kobota te. Pourquoi? Pour Saoul tant amoni kembo nzambe zongi arche de l'alliance zongi na cité de David. Pardon, ça écoute David. Amoni ezongi na cité de David. Moi na Saoul, moi ça David. Atelemi likolo ya ndako etage otala na se. Amona ya za likolo David na se lokwa mutu pam. David atala la dit sans présence ya arche bomo ezate. Donc ça dit sans présence à Jésus-Christ na bomo inanga bomo ezali te. Siko bomo ezokota. Alors te kasi nzoto oyo na sona frime ko kufa nango e koma lokola nzete bakati babwaki na nzela. Alors bina yoka ye mwasa azotala mikala zoloba tala roi mobimba zo bina libosa bana basi na bana mibale. Awa yaya wana posa tavo bino tala na sana bokilo za wana. Ona za wana ser mogo boye ser mogo atala ngaso na obina. Ser wana aotala oli suteta ngo kufa. Alors babake buaka opo bimisi solo. Yango na tika na kumisa mutu apesa nga pema po ba vota ete posa la nzam. Seko na seko so tika la nzam. Ndenge ka so bina pambola ma, ndenge so sepela pambola ma. Beta ma mololo merci. Alléluia.
ta gloire. Alléluia. Fais-moi voir ta gloire. Soutien-moi un mercredi à l'élo. Oh, c'est 4e mercredi na biso. Ils ont intitulé sur la table du roi ou des rois des rois. Comprendre petit. Sur la table du roi ou des rois des rois. Na mesa il y a roi, ton na mesa il y a les rois des rois. Na mesa ya mokonzi, ton na mesa ya mokonzi naba. Oyebe koza na mesa mokonzi. Mais ça mokonzi mususu oleka mokonzi mususu. Même en Afrique, ba pays nyonso africain na organisation ou équipe ba pays Afrique, il y a un responsable qui est aussi un président, il y a Moka Moko Songolo. Alléluia. Donc ce qui veut dire, il y a plusieurs présidents de pays africains, mais il y a un seul président aussi où ils sont coordonnés, pas sont diriger tous les autres présidents. Alors ça dit, na cause engagement na président Edgar, on a moni dans un espoir, mais l'aime sous président JR, à Kofan Sabatabino, les Kamboya Congo, Kinshasa na Congo Brazzaville, biso tolobi lokola responsable lobi non, makambo na fona kata relation na fona kata par exemple. Relation elle kambo moko par exemple. Donc ça dit oya zo konza. Akoko fanza les autres bazui pe décision pour na maîtriser situation moko boye entre les deux autres pays. Mais et ça là qui accord il y a ba président. Donc c'est-à-dire quelqu'un peut trouver grâce. Il y a une relation afin na mesa roi. Mais roi mususu akoya olongola. Mais sauf que dans mesa, il y a les rois, des rois. Donc ce qui veut dire, si tu as le bif fanda, il y a un roi mon côté, à quoi il y a le parce qu'il y a ça roi, il y a un roi, nyonso. Est-ce que tout le monde se comprend? Fanda na oya, nzamba pambola, kola pambola, na ebe hotel mano. Pour yo makambo eza makambo na yo. Tozote ya mais sauf que tozote ya batunyo tout est. Ya moi Yesu Masiya lobi que celui qui a des oreilles pour attendre. Fais-moi voir ta gloire. C'est une période de la gloire de Dieu, dans une année de Rehoboth et au moins d'identification et de localisation. Et quand les gens boité, attends papa na yo, na sambela na umel na sama kola papa na dukuta mingeli yesi, mais mon kolomon côté nzamba lekisa biso to kangaye na ba mois ndenge tozoke na ye na année oyo kotika penzate elekela ondengwana. Et nous avons dit que na 6 mercredi où ils allaient comme visitation et nous avons visité yo pour nous déjà nous avons le bananga yé dia zoé on a bien na poser question mon gaminé talali comme moko boy les cas bon nous avons le bananga to zonga na makambo le makambo to bandaka na nzamba zonga sabiso et on a le bayo na kati église on tika la muta passe moko Yesu Masiya ko za nzambe te moko Yesu Masiya ko tika la sous mon compte pe mo big cité. Alléluia. Sur la table du roi ou des rois des rois. Bien aimé dans le Seigneur, quand on a sur la table du roi ou des rois, on a allusion na Batoumi Bali. Batoumi Bali, on a allusion. Moi, on a l'obéla qui est semaine passée, na 3e mercredi na biso, na Katia Kodef, combat et délivrance des familles. Et ça qu'il y a la personne de Mephibosheth. Tolobi qui un chien mort au palais royal. Na kati palais royal, Mephibosheth azoi kaka bilo côté, mais bayebisa ke akofanda na mesa ya David, akolia na mesa ya roi. Donc c'est-à-dire, il a eu l'opportunité, il a eu la faveur de Dieu, il a se retrouver na mesa ya mokonzi. Aller na mesa mokonzi. Ezaki malamu mi pona Mephibosheth. Ye moka lobi nani wako trouver grâce kabo ngai kaka mbwa oyo ya kokufa. Nde na fandi na mesa ya roi. Mais le Saint-Esprit m'a aidé que afanda ki na mesa ya roi. Mais suite na ye au Bible pesi biso ba détaillité, mais nazo réaliser que lokola David azalaki pe na parcours
Ce qui veut dire, ce qui a vivant qui bolam, quelque part paix, azaki n'a pas problème. Le problème soit quoi David a quoi épée kokata monter. Pour David, il y a pas qui a problème. Dans Psaume 21, David a dit, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Donc ça dit, moto oyo a pesé accès bafo na mesa, baliana elongo, mais cette personne là est aussi limitée quelque part. Yangwa lobi, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. So t'allais plus loin dans la Bible. Na Psaume au monde David azole la mingi. Zambe ko bombe langue longi na yote. Zambe ko tikanga ite. Viens à mon secours. Donc ça dit David tant que roi, mais il avait des limites dans le parcours na ye ya kibokonzi. Na lina fa na mingi na Mephibosheth te. C'est juste pour vous rappeler que Mephibosheth a vécu qui na mesa ya roi, mais azalaki na ba limite moko parce que même la personne oya invita qui est na mesa, oya soit qui est na responsabilité avait aussi ses limites. Yango na sepeli na 4 mercredi. 4e mercredi au chiffre 4 est un chiffre à présence ensemble. Koloba ete ya yo cette fois-ci et ça sous li kambuté ya mokonzi moko oyo azui responsabilité na yo po mokolo moko akolekana. Mais esala oyo asa mokonzi bakonzi parce que lui il a le pouvoir sur tout. Il domine dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Alors ça dit, ba kombo batu bako pesa yo, so qui a pesa yo kombo moko kaka. Ba kombo nyonso batu ba pesa yo et comme il a effet so qui moke te. Donc ça dit le nom qui va te donner, c'est le seul nom où eko régner na kata bomo inayo. Oya so compare lo banzam kande na lo bana introduction, o bana déjà ko mona ngwe lata yo. Parce que problème ça ko yoka te mais ça ko ndima. Yango lobi esengo na moto ya ndimi kasi na moni te. Mephibosheth aleki dans l'Ancien Testament. Dans le Nouveau Testament, il y avait un homme qui s'appelait Lazare. Lazare, azalaki na babenge moninga ya Yesu. Il a eu un parcours dans Nzambe. Christ a yaka na bango bande ko école de la foi. Nazana makambo belé na bombi na matea ono fongolango lendi na école de la foi parce que école de la foi c'est la place auto yoka liloba to yekoli to bondeli Nzambe. Tant de choses se battent mi na comme on a plusieurs références et puis beaucoup rappeler on peut savoir nos questions on peut savoir nos réponses nos questions ça qui posé la fois passée na ba lundi ou le cas qui lundi passé na répondre bino na nyons tout na bombi makambo belé concernant matéa oh lundi de l'école de la foi de na fongola makambo nyons ce que nous devons prendre ce matin est ça que Lazare azaki muninga Yesu et il y a eu un moment où Lazare était malade. Maladie à Lazare, école de la foi, c'était une maladie provoquée par Jésus-Christ de Nazareth. Par ma preuve dans l'école de la foi, le quoi ça place à chaque lundi na talisa qui batuna 16-18. Parce que Christ il a compris que famille oyo na yaka kolia na yaka komela to fanda na bango Marina Marthe pour na muninga na Lazare. Mais eloko moko ko étonné baso fanda na bana confiance na yete baso ndimate que il est capable d'appeler à l'existence des choses qui n'existent pas. Alors bité nena kausa nzete pona matsabato ko ndima ndenge moko batoyo na famille oyo loko na ko sala bango passe parce que baza bande ko basi mibale kaka baza na mwana mobali moko bien aimé bande ko baza na 4 mibale et ba perdre moko baza na douleur bien sûr mais e ko kanté na douleur o bande ko botama 5 filles na frère na bango moko lorsque le frère est parti. Cette douleur-là est un peu différente. Pourquoi parce qu'on réalise que chez nous, tout est calé sur la mobilité. Il y a un monde qui est comme là qui bande quoi Lazare. Marina Marthe, Christ a joué pas na bango ba s'habitua. Mais est arrivé que baso comprendre moto basana yete. Il y a de ceux-là qui sont dans l'église, mais baso comprendre que moto ba eko luka. L'église va luka de la foi. L'église au roi de la foi te. Ya okuta na nzambe luka nzambe menanzela mosali na ye de la foi. Parce que yé de la foi na yebisa kwa sa lokola tio ya régie des eaux. Ce qui régie des eaux tini maïté yo client moi ozwa mai ezate. Tio peso e komi na ngoma beba ko changeant.
yango li ba tué belé ya canal la mai o régime za tini mai te même mutazu mai na ndenge na ya côté ici et bimeli batu pa pesi bo moité pesi mai ya mabe parce que ça traité te dans régime des eaux et batu wana bazwa ba vie ya passe yango nzamba bazwa ba tio wana lokola ba serviteur de Dieu batu wana mingi alongola yango a remplacer na batu musulo na 1 Samuel chapitre 16 alongola ki Saoul amen azane toujours na kita bokonza fandi na ye mais Bible zolo ba que l'Éternel l'a déjà rejeté na 1 Samuel chapitre 16 so ba na premier verset. Lazare bande connaît ba fandi na Christ bazo comprendre yete Christ a le bateau fona frapper ba autrement à Salini à se déplacer à tirer Lazare malade. Lazare a eu maladie. Bande connaît ba comprendre que son ami c'était Jésus. Ba si Jésus m'a un message et commis. Jésus m'a dit Lazare olingami moninga no a malade. Bible lobi Jésus m'a dit lobi maladie à Lazare. Et ça te peut bomaye mais ça pour na kembo na nzambe emoni samana tina ete mwana na moto azala glorifié. Bien aimé, Jésus m'a dit azana posa azala glorifié. Est-ce que tout le monde comprend? Christ azana posa azala glorifié. Si qu'on pose à la glorifier, il faut amona bolamu moko asali pona yo et yo son selielo loko. Mais pendant que yo osomona kembote si ko kembo wana loko le moni samite patino katina yo moye aso lokumu ezate si ko passe à Christ yango yango moni mamosa na problème stérilité Christ est capable de repasser moi pour y avoir le coup. Parce que ce qu'il attend de toi, c'est seulement la gloire. Aso kembo le coup, ma sang joli, aso la glorifier. Donc tout problème où est là tu mon frère, ma soeur, papa, maman, osa on a codef. Problème il fait simbio. Yeba que Yesu masi asa na solution non. Mais eloko moko ezanga yo, ezako ndima. Alingi ondima que yasa na ba solution. Il y a des problèmes nyonso yo sanango oyo même ici elembisa libota oyo même ici batu bisu ba se suicida pona yango mais Christ ana ba solution azo sela nini yo ondima ke ye apesa kango ya ona zongisi yo na Hébreux chapitre nango Hébreux chapitre 11 na verset 6 il faut que ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe. Pas seulement qu'il existe, mais qu'il est aussi le rémunérateur. Donc, quand on pousse dans l'église, on est kolukaye kakate lokola moto aye kolukaye mais ndima peke azamo futi na problème oyo sanango ana makoki ya kolongola yo problème apesi yo solution. Donc ya mwana Christ azozela pa ya ba chrétien ya mo bien aimé dans le Seigneur au mona bisonde to tambola na nzambe vous allez réaliser que bato mokili faut ba kuta na ba surprise bangona que non et ça impossible. Pourquoi? Parce que dans ça là est tellement confiance na ça là est tellement confiance. Et l'autre papa soko opianga te na kosula ngo déception te parce que na yebi ça na moko o so na sali confiance ata yo boyi na oya opesanga problème est ça wana yango alobi il faut que ceux qui s'approchent de lui croient qu'il existe, pas seulement qu'il existe mais qu'il est aussi le rémunérateur. Yango alobi sans la foi on peut croire na nzelani ya kondima alobi sans la foi il est impossible de lui être agréable. Soko ça na kondima te okosepelisa nzambe muta osepelisa ngate eza mo passe pona kanisa ko sala yo bolam to tika la kana relation mais na ebike mutu wana azaka malamu te pona ngai mokolo moko te na ozwa penser ya bien pona salo bolam pona ebike yo sepelisa ngate do sadi bakambu na yo esimba te même mwana oyo boti oyo aza désobéissant mwana moko aza têtu mwana moko aza impoli okozwa motema ya sengo te okena magazo ke somble loko poyela ye. Ils ont battu belé en face à Christ aux andengwana. Nzambe sa baya yo. C'est pas en force de prière de reçoit bien. Ça je vous le dis. Mata mangengenge na ta oyo. Mata ngomba luzizila. Kende na Gethsemane même lelo, mercredi à lelo mata, au moins du lundi au samedi, il y a plus de gens qui kolangoma na Brasserie. Zwata ba coordonné. Tout ça la recensement. Après 3 mois, après une année, et vous allez voir que ça n'a pas bangomba, même yoposa au mata bangomba, mais ton problème demeure toujours. Si on gomba no mataki, on no lugana nzambe. On s'appelle mutamabete, les choses à ostambola no banga nzambe. Mais pourquoi problème ne sont persisté?
na nzambo za wana defo comme tuna ne bande ko bayembi nga ona obanga yo mais ndenge ni makambo ngeko ça la compliqué oui makambo ngeko ça la compliqué parce que so banga nzambe mais ozo sepelisa nzambe te na vite so comprendre nga ozo banga nzambe mais ozo sepelisa nzambe te. Tu peux être une femme puissante dans la prière. Un homme qui marche dans la crainte de Dieu, c'est très important pour la vie chrétienne. Quand tu marches dans la crainte de Dieu, donc on peut s'approcher plus de la présence en Zam. Il y a un Exode chapitre 3, ici Moïse, l'ongola ba sandal pour siko e boulisami. Donc c'est-à-dire une vie à piété, une vie à crainte en Zam, ça te permet seulement d'être en contact avec Dieu. Attention tout basala na régie des eaux. Oh, ça na régie des eaux. Mais on se retrouve na kimfuta. Kuna na likolo kote ba twa ba régie des eaux komate. So que futa la kuno ça na régie des eaux, on obligé faut mbabatche le pompe. Oh ngane na abo na la sentinelle na régie des eaux, ndako na ngela likolo kote kimfuta. Ndenge ninga mta régie des eaux na zanga mai. O yaka na régie des eaux kote ti na kata compagnie. Bato misala pe basisi misala ba kei batiki yo sentinelle. Muta sécurité na régie des eaux ofanda wana. Mais chez yo milliers oza wana maïté. Pour nous ça na maïté. Parce que cela ne dit pas que le co sala na régie des eaux, même côté batu régie des eaux ezati ko fait na maï, jamais. Au sala na snell, mais koto zali courir commenter. Siko yozo quand le co est commenter donc snell a rejoint yo sentinelle na ye à la ke rochelo ba courant tikuna place ça. Jamais. Parlant na lobani. Okoki tant ozo banga nzam. Oko demeurer na présence nzambe yedi c'est comme Moïse nzambe tonga benga bilongola ba sandal alongoli masumu et puis c'est a commis pied a poussani pene na nzambe oko tika na présence nzambe walo comme ta sala na snell ozawana mozano na courante oko ta na régie des autres oyiba directeur nyo soit régie des autres mais yo mai et ça la te pour milliers wana mai alate. Il y a des gens qui sont comme ça au demeurer na présence nzambe banga nzambe nzamba solo la na yo mais biyano ozwa ate et loko nini zo sala ke ozwa biyano te ozana nzambe obanga kaye ozo banga nzambe mais osale confiance te. Donc à d'autres termes obanga nzambe mais osepelisa mutema ya nzambe te na sepe na terme on rappelez muninga obanga nzambe mais osepelisa nzambe te ya obanga mobali na yo mais on se fait ça été donc ça dit son bon natalio comportement na yo banga kai ozo comprendre na solo donc so ebisio cha eloko awa ochaka na yo kende sulanga mbongo no kenda kozwa donc so atindi osala mais so lobi na yo makamususu osala te ozong saka ba réponse moko n'impolitesse mais bolala ngani mbetu moko bofanda ngani ndaku moko mobala ndenge wana aotika la mukolo moko te loko sepesa mutema neti po salo bola tuna baso bazala ba insolente na ndako libala o bazala mobala ya reta lobi ya kali sulero omona makamno osala yo oh tuna conséquence abasa ndenge wana ba o bazali so mobali amoni mobala ya linga bima azubila manyoso adinisi na kene tu na concept ba yebiso ba conséquences bazwa ba mibali wana basala nini batika bango ba misubi bali misuba voyager mobali na voyager tiki ya tikali bilamba o chana mai kezo ba leki na yo chana mai parce que mobali ko yiko pesa yo oyo ana ngo posa te. Pourquoi? Parce que yo ozo sepelisa iso ki moke te nana domaine na libala te. Mais j'aimerais ajouter ceci. Bien aimé, soko za na kondimato o sala boy naïf sur force nanga eza nazana nzambe pene Seigneur olobini mabolongo na setata lobini ata pour 1 minute mais je le fais avec foi yoke sala ba 15 heures d'ita na ngombo ke olala na mangengenge zwata ndako kuna bana ko sala musala kuna komo nota na mangengenge po kanza mangengenge yango la place muta ko zula biyano bazula ngona mangengenge tata na kata ndako po ko zwa biyano na pekisi ngomba te ngomba za ko se retirer parce que Christ pa bande ko matalikolo na ngomba mais vrai ngomba c'est la prière avec foi. La prière sans la foi et sa prière où est-ce la agréer ceux qui moquent te même si tu marches dans la crainte. Marthe na Elisabeth, Marthe na Marie. Baso comprendre que muto faut ça le foi. To
pèse confiance. Christ a dit bateau faut pas tellement autrement à voyager. Maladie c'est pas Lazare. Yesu Lazare linga belimi asa malade. Te maladie à Lazare ça pour na kembo na nzambe moni sama. Donc ça dit na tshebongo pour comme bateau kondima. Atika liba ko pesa nouvelle té to yeko la kango dimanche lundi a pèse nouvelle té mais Christ a solo ba mon ami Lazare dort dans ce que ko réveiller. Maintenant na yebise que Lazare a kufi. Pendant que solo ba bongo ba yeko li ba solo ba soki alali mais sengeli abika or ba yeko li ba so kanza toujours malade mais Jésus-Christ savait que Lazare était déjà mort. Et Bible dit 4 jours après ayeko kita tanwa kiti asololi na bango asololi masoni na entrée kaka Marthe ayeko bebisa na entrée tanwa azokota na ville mbala moko tala Marthe ye soko salaka mende kona bisa kufitene ayebisi oh na yebisa ki oteke naza bomoi pe naza résurrection alobi oui na yebi nanga mukolo yoko zonga ye akosekwa or ba oloba ne makambo ko sala masiko na yebisa ki yote depuis na bande ko ya pa na bino ete nga na seku isaka batu bakufa je suis la résurrection mais ya solo ba na yebi akosekwa soki yo kufi de ko lobaka ozongi ete mukolo ko zonga poso église ne mukolo Lazare osanini akosekwa mutu nyonso ataka makambo na futur lelo auchango na présent mutu nyonso alobano yaka lobi songa lobi azongi sayo tro ata mutu osana rendez-vous on ambassade osana rendez-vous pa mutu songolo ana niongo na yo futa kayo te ezalaka songa lobi na lobi makambo nyonso memela ko na futur akokonjike ngo na présent oya ndimi basale longo ndenge wana pa ya nkolo na ngati bakonjike lo na présent balobi tala boya nanu balobeni boya ka semaine wana to bokomo songa batali s'il vous plaît frère donc appelez ces messieurs là nani yo te oyo wana oyo te nani sœur wana te yete comment cette sœur là non c'est pas elle nani oyo wana yende wana yaka yo na moni yaka kaka sikoyo tika bango bakende beta mwa tour mais yo songa bongo biso to kokisa makamu na yo na lobi esala mela moto asondima na solo besa la surprise agréable on soit coup de téléphone plus ma promettant qui bino mais yo ba bengi yo ba solo bana yo est-ce que tu peux passer aujourd'hui olobi y a pas moyen parce qu'il y a des embouteillages olobi y a pas de soucis venez on t'attend ici na lobi ba tuba sela yo ndenga ambassadeur azonga pour ko pesa visa pa ndeko akenda Belgique et salamela pe yo wapi moto azondima ya salamelo ko lansama na kondima na yo nalobi salamela yo nalobi soko ndimi nzamba surprendre yo oso coup de téléphone ningisa yo o na sambela pona mama na ngana linga mingi ya pasi asaka na Belgique to fandi lobi na ndako tozo solola alobi papa misala ndenge so yela nga na so comprendre te auti Belgique aye alobi na so kama papa bando sambela pona makama misala alobi misale komo yela nga même mobile nga bité musala wana na boy misale komi tellement ebele ba bengi ye ba yebisa yeke na secteur na bango mobimba wana ba bengi na kalma azali limité lokwa bana babota mikuna apesi bana téléphone bana ba yoka bazolo bana kialma ya makasi ayo kaka mwana zolo ba mama musali nina ayisi mama lakisanga nzambe na yo balma basali constat lokwa na secteur a changu balobi meilleur travailleur ezaka ser wana meilleur travailleur ezaye bapesi ye prime bahonoré ye tala musala so nzambe azopesa na dimension azomema ezolekele molobi na bamindele me na bato nyonso ngani na bimi ya ata place baétranger baza nalobi soki yo okei wana baétranger wana moto asala bango Jésus-Christ de Nazareth mboka wana Jésus-Christ de Nazareth moto asala yango oko ata na suka mboka okokoma lider ata na suka mboka okokoma lider basoyebisa Marthe makambo ya présent yasomi mango na futur. Après un certain temps, Christ a dit il n'y a pas de souci. Donc, vous comprenez. Dans verset 40, n'étais-je pas dit, Jean chapitre 11, verset 40, n'étais-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Donc, ça dit, au monde bino, pensez à Christ. Au monde bino, on a fait souffrir bino pour boire bateau, pour faire une nanga, mais boire bateau condimate. Yo lobi biloba loba, mais on a rappelé. Est-ce que na yebi sa ote que second dimi au monde a ke monanza? Pendant tant que nous fanda na bino, na yebi sa bino te que second dimi au monde a ke monanza. Mais pourquoi vous faites nanga bondimi kakate? Yango wana Lazare faut bela pour comprendre que naza résurrection. Où est-ce que vous l'avez mis? Bocheye wapi? Bakei bakomi na cimetière. Na ozo usayo
na ofana na makambo te ona okena ombango bakomi na cimetière Yesu alobi ôter la pierre longola libanga. La pierre symbolise l'incrédulité. Esprit ou yebisako ke so échoua yango na libanga. Esprit ou etalisa ko moni makambo na eko bomayo yango na libanga. O yebisako moni maladie wana eko sila te yango libanga. Makambo ba docteur ba yebisa yo oyo tia na motema yango na libanga. Non musuba ko yebise ba bina ye. Non on a maladie à cœur. Abayine ko lela na bitala. Moi m'ta yebise maladie à cœur comme le docteur. Amout akoyi pe ko changer po biso bato aza awa soka beli azomona soka ke poto ke sani ake obika mais ça na bato bana poto o bakati déjà ba métier bakati na comprendre pété ba mindelango beneme na sambeli pona bato ebele na étranger ba moni loboko nzambe na ba hôpitaux donc na comprendre te so mindelango mayele leki bango mingi koleka bakoma okata ka likam donc soko yeka ba sali ka maladie tel donc ba déclarer ko na maladie wana mais tant to bondela omona mutamoni loboko nzambe. Si comme munga na toba osonga ba docteur belé bando basola na l'étranger ba iba témoignage mais tout temps wasongi docteur asoloba mais c'est pas normal. Non, on va encore faire des examens après une année. Oh bandima ki te mutabika mutabiki ba moni balo ba te bandima ngote ba osala examen après une année les sous mais bo ba aventurier s'il vous plaît on a aventurer ma classe donc ba aventurer ma classe. Alléluia. Marthe, Yesu a telemi liboso tomba Lazare. Alobi ôter la pierre. Bien aimé, so on lit libanga te. Ato umeli na kodef au sala 50 ans d'église au Christ à maison elite. Mais au tiko le monde a gloire parce que pendant que libanga ko telema Lazare a aussi quoi te. Na bo moto boye Yesu sa capable ma fille. Aloba Lazare sort, Lazare sani. Mais prenez so ba on la libanga. Ils ont quand ça hasard. C'est un enseignement. Pour dire que tala yaya obanga nga mais libanga wana ezo kanga mbongo no ebima ezo kanga santé no ebima ezo kanga succès na yo ebima ezo kanga ba projet na yo kokisama donc libanga ndem tozo ko empêchango donc libanga c'est l'incrédulité pour oyoki munganga oyoki famille oyoki bato oyoki ba conseiller ya mokili mais oyoki conseiller par excellence te oya sa Yesu Masiya ya Nazareth eloko boma oka ya ngwana. Vous avez une vitesse à TV ou bandit si vous avez un programme non bandit mais on sentit que non parce que je crois dans de grandes choses. Na yebi que TV ou européen ça bon moi pour ça 100% Jésus-Christ de Nazareth. Européen sa vie parce que Jésus-Christ il est le chemin, la vérité et la vie. On a son dit mais moi ça nini et ko ki ça. Est-ce que vous comprenez mon asso ça? Et le ko so bon mayo et ça kondima. Et ça condima. Et ça condima. Où est l'église abatu bakoyi ko échouer te, bako échouer te. Oko échouer l'église au mukolo Yesu Masiya, akozonga lisusa mukira bitena ko zwa bino te mena ko bisa bino na tiki bino, nde mukolo ko échouer. Mais pendant que Yesu Masiya kotika la nzam, o akita na se akufa se kwa za na bomoy, ya yoko iko zela mutu ya échec te. Ya on est sur mutu akondima aza mutu yo atale le simbite. Alors c'est que tant nzambe na ne koki te mais tant nzambe personne na koki te ya ko fongola porte munene a ko fongola fenêtre to kostra po obana ko vivre et la sake asotambola na yo mwana nzamba tika la mwana ya problème o elata à 100% te problème o elati baninga na 100 mais yo ko la tata na 70 bango ba expliquer passe na bango mais yo ozoloba bon passe ça nango menkolo sunga pour y avoir ça ya moi 70% mais bango lata bango ko bana na mututi na makolo alaka Israël mboka na laka mais na désert apesa bango man apesa bango mai donc ça le quoi ba fenêtre fongole la bango te boso kene la ukulele ele le miel mais na nzela na laka yi batata na bino man te mais na apesa bino man pour ça mai na désert mai ça te mose beta nzete na libanga mai esaini ebimi donc ça dit soki oza muta kondima ata na moment ya souffrance o souffrir lokwa batu nyonso tout na yebi so vérité ata balobi Kongo eza mboka ya passe yo ba yo kaka oh asomba imo tere moko tono mais yo kubi bino mosomba ndenge ni mboka ona ba passe ko baso futa biso te ba osa la société boko mais baso comprendre que yo so sadini oso avancer oh mais to so salaire moko ndenge nini yo makamna yo so kendeli liboso te
ngana otala salaire ote nazana mutu na laisse akondima so na laisse kondima afongola nga ba porte ba relation il faut comme na niveau ya ba tuba comme retour na yo yango yo sula mbongo wapi bako luka source ya problème na yo ya bako luka source ya réussite na yo bako tuna yango ye atekaka nini asalaka nini asulaka mbongo wapi yalga c'est possible ponza mando fongola okaka ba porte zo fongo ba fenêtre esa nini ezo fonga esala mela mutaondima mo yango vrai mutaondima azana na confiance yaka mutu abenga ye oni musanza makole miso ngana yoka mutu ayebisika musanza mabise yokana yo wana yande tellement makasi so na sala nga moko ba demona so ba sangani ba omena singa tellement makasi et singa fo na benga ba collègue to za mwebele siko tala musanza mayebiso ke kawana leki makasi musala nzambe mais yo momi na mikufili na ngati ya wana so musala nzambe yebiso likambo décourager yo loba ayebisa yo likambo décourager ya malamu que mon frère so tiki lisumu te o ke lifelo wana so komino décourager talio mais so ando yebiso makambo o ya vie normale ce qui est la bénédiction de Dieu aso même longo contraire frère na mboka o faut voyager mboko eko bonga lelo te na yebiso frère siko yo tali na voyage ngo ke no kuna mto tino na voyage te siko di coup au mona okomi désespéré obi au moins sabat mboko e bonga te yo bo moyebi sabat siko bokomi lokola batu oyo bokomi kosala sensibilisation ya kolongola kondima ya batu isana batu ndengwana nina ngo maji na ngwana o twengida nini twengina biso tata mosi na biso kufa na twengina ya maladi oyo minga bakoka ngote malada mabe mutabongo tse musika na yo kutana mutabiso nini twengina twengina za maladi mondete wa payment mais y a pas de problème papa bonde la nzambe yesu mazaza munga maminga ngabikisa na ba maladi o ba tradi bazo bikisa na ba médecin bazo bikisa soko sambeli ko bika ya sambelo ko bika omona merci mon frère parce comme ça on a trop ça non ba prière ça non biso to na prière soko ya no prière ya vraiment bien na tongo tokene uyene na prière tango e chauffer le boko nzamba munyo mutabika ata saini yango na vitala ka mutoza la na ye frère église le roi CFC okofana batuto baza bato si ba lemba vie bangote pour Bible le il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent et like ça non pour na muto aza na boho na bomo solo na suite lobi na ozo solo bi na suite na ozo lobi wana mutako ndima Yeshua ka te lobaka so banga nzambe te mais so très na crainte ya nzambe na ok rapide ôtez la pierre yoka langage ya mutafana na Christ physiquement ôtez la pierre batuni question te balobika longola libanga net yo expliquer nga nini longola libanga père biso peut famille na biso ya ka bongo na poser question te na bi longola ni libanga soko lingo fanda na mesa ya le roi des rois tango so tambola na kobanga nzambo za mwana na ye longola libanga soko longoli te problème ôtez la pierre yoka réponse na il sent déjà ça fait 4 jours qu'il est au tombeau tout no mikolote muto tout no yemo mettre ya chiffre ayebi ka ça déjà 4 jours yo ngola ça yesu masi ya chiffre yo bisa soke yo ko sambela mozondi mateke na koki kobika ozondi mateke celui qui est devant moi c'est un médecin par excellence ôtez la pierre balongoli libanga akipe makamunete il sent déjà parce que ça fait 4 jours qu'il est au tombeau bato baloba so pola obimisa solo montazo bimisa solo montazo bimisa solo c'est-à-dire vie et une souffrance vie et un blocage c'est poli ma bota c'est poli si ba confirmons que ba trompe na yo c'est pola si ba confirmons que mobile no semence na ye et ça ko kufa ko ko peso mwana te et si ba confirmons que santé na yo il faut que soit soin à l'étranger mosana ba mbongo te aucun étranger et si ba confirmons que yo ndongo sana ko réciter par rapport ya âge komi na yango et si ba confirmons yo ba suki sa ba kata et pa ba to bazana domaine ya makambo sana ngo posa balabano ke pona yo eza impossible et si ba salio ba refi ya tulo okoyiko so sous visa te wana nyonso balobi oza ya kopola mais ba yebaka muto ba lo ba ya opola
Enfant na mesa ya roi te. Mais enfant na mesa ya le roi des rois. Enfant na mesa ya le roi des rois. Il sent déjà, ça fait 4 jours qu'il est au tombeau. Yesu atali. Agangi kaka. Tanga komi wana. Alobite. Son alobika mort bima. Na bato bazali d'alliance na ngate basani. Ba obima. Il faut na pe sa précision. Na benga na kombo na ye. Atali penza bite. O lilita ya nani? O lilita ya pichu asota. Na yeluka pichu te. O lilita ya nani? Lilita ya gingani. Yaza muta ondima te. Na sote. Na keluka ka muninga na nga Lazare. Bande kone baza ba incrédule. Mais Lazare na lingaka ye. Lazare sa muninga na ngai. Azo sote. On azo déclarer nzambe na nga. A sote batunion. Soit ko sote. A sote ba yaya na yo. A sote ba ndeko na yo. A sote ba toi quartier na bino. A sote ba balabala misusu yaya. A ko luka yo na balabala na bino. Et tant qu'on a tombe Lazare ôter la pierre, ba rouler pierre, a gagné Lazare sort. Lazare a salinini, abimi. Lazare abimi. Tant Lazare abimi, après quelques temps, tout le temps a sikoli lo balanza makambo lekaki. Il a dit Jean chapitre 12, du 1er au 4e verset. Zama pambolo mwananga ozala distraité. Jean chapitre 12, du 1er au 4e verset. Jean chapitre 12, verset 1er à 4. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. 6 jours avant la Pâque. Alléluia. 6 jours avant la Pâque. Combien de jours? Collègue ça chiffre, ça jamais nous avons connaissance. Collègue ça chiffre, c'est un autant. Et là on a kamwe na l'évangile moussous. Ya on a bien au fongolango lundi. Moi na ngai zalaka na Bible Louis II. Zala na Bible. Ozotanga verset oyo tanga na likolo na ngo ba référence. Ba ko tshela yo et pas ba komi ngo na lik et pas ba komi même situation, même vérité wana et pas ba komi ngo na Matthieu et oyo comparer bango si na lobano loko plusieurs fois loko la lecteur ya Bible. Ko tanga livre moko kaka te. Parce que makambo Matthieu monité lika moniango. Matthieu komi ndenge ya monaki. Na ndenge comprendre makambo yango mais ndenge lika komité. Oya sangisi lem sou marque a lobiango. Donc so ba peso ba référence kende na bango nyonso. Awa Matthieu côté na ye na oloba makambo lundi. Matthieu solo banini alobi kaka que avant Pâques ne Yesu afanda ina mesa bayambaki na Betani alobika bongo melo ekamusinga zani ye azangisi koloba nombre de jours avant mettons na zongi et pas ya Jean azangisi ko ebisa biso kolonda kuwana mais Matthieu ayebisi biso kezali na ndako Simon le lépreux. Est-ce que vous comprenez hein? Donc Jean alobite so zaki ndako ya nani mais Matthieu a précisé que ça y est dans ndako ya Simon le lépreux. Or ce qu'on tangi sans que on vérifie au côté batolobi Yesu a inolé dans ndako ba Lazare. Bon ba présenter biloko Marina Martina Lazare na table. Ce qu'on explique moi ça. Mais tant on pas Matthieu lobi ezaki dans ndako Simon le lépreux. Il y a on a benga étude biblique. Il faut qu'on y ait ko le banza mais école de la foi yaka ko yeko. Pour monter, pour tellement le roi monter, monsieur. Élisée était un grand serviteur de Dieu. Élisée a zaki pendant moi si moko ya makasi na musala na nzan. Pas bika ba Élisée na Congo bazaka basi. Alléluia. 6 jours avant la Pâque. Pourquoi ça 6 jours? Toi on a combien de mercredi? Nzambe nanga asalo grâce. 6 mercredi oh. Avant to kota na makambo susu nzamba zo tinda yo na si mercredi o tatola ye ngana sana eloko opesa otema na lobi soko zo ndima kembo nzambe moni sama 6 jours avant la Pâque bien aimé soko fana merci toke ya edi 6 jours avant la Pâque Jésus arriva à Béthanie Yesu Masia aye na Béthanie où était Lazare esika oyo Lazare azalaki yoka Béthanie ezaki mboka ya ba Lazare. Esika o Lazare bandai kofana na libota na ye. Et lorsque Christ a secoué Lazare
Après la résurrection, Christ a tika qui était. Nanaïb sa mutomoko. Makambu na we kufa. Et au quoi. Après qu'on sait quoi. Yes masia ko tika yote. Yeka azanzambo apesa ke loko pa protéger yango. Apesi yo pe aso protéger yango. Ezana bato bazolenga bazolengila yo bazolingila yo babulu. Bazana ba esprit moko bakwa ko détruire yo. Bazana esprit moko bakwa ko sala yo mabe. Na so biso bien aimé bazali. Ezana bato ba osepela élévation na yo te. Bato ba osepela te na makamzamba osalela yo. Mais basepela te. Zambo apesaka vision, apesi na provision et puis abakisi sécurité. Na solo ba oya yo zamba ko pesa akobatela yango. Na so sa mutu moko nzambe eloko so pesa yo sikoyo. Na solo makambo lingo salama na mesa. Soki bango bafandaki na mesa ya roi, yo lingo fana na mesa ya le roi des rois. Wana kofana na mesa le roi des rois, ataba ko sangelo makanisa mabe, po ba ko sala yo mabe. Na solo ba okoka soki moke te parce que nzambo asopesa yo lelo, asopesa na protection na yango. Yango na so déclarer ndenge Lazare asekwaki avant tokota na mesa na nkolo. Nalobi ndenge Lazare asekwaki, nalobi oyo nyonso ya yo, oyo ekufa, oyo epola, ateza santé, ateza mbongo, ateza mabota, ateza vie chrétienne. Na so ko adresser na yo mon frère, na so ko adresser na yo ma soeur, nalobi oyo ekufa, ngana eko sekwisa yango. Lokola nganga nzambe alobaki fongola basinga tika ya kenda esika nyonso balinga yo na domaine ya santé, na domaine ya mbongo ya musala, na domaine ya papier na yo, na domaine ya musala songolo. Ndenge na solo ba awa alesekwa oya sondi mesala mela yo. Nalobi esekwa musala na ngesa ko saka oya sondi mesala meli yo. Ya yaka place osa ndima kaka. Nalobi na yo oya kufa ndenge na solo besekwa ebima nalobi esekwa na telemi liboso problème na yo lokola nganga nzambe na solo banyoso ya yo ekufa oyo so yebe ezolumba solo oyo wapi mutu akoki kopusa na pepe na yo te parce que oza na valeur te na domaine wana. Nalobi esekwa nana zondima ya yesekwa lelo, nana zondima ya yesekwa lelo. Nzambo apesi biso de la foi TV angengisa vi na yo. Nalobi angengisa vi na yo amema kombo na musika batu batala watana de la foi TV baloba na yepa kombo leka na TV akoleka na TV sobo kanisa ki asa inutile. Nzamba so pese valeur na kati ya CFC bakotala yo ata bato babwaka yo baleka na television na cassette ya matanga tongo bakufelaki nde bamonaki ye mais yo koleka na TV na matanga te. Wapi mutazondi mesalamela yo yaya nalobi nzambe nanga sekwisa oyo esalama te na famille na bino. Baya na bino batalaka yo baloba te bakomi kosala vanta bakomi koloba wana leki na nga wana yaya na nga parce que makambo ezosekwa oyo yo ekufa ezosekwa. Nzamba kopambolo na sa makolo na nga lokola mowumbu nde nalobi ezala beni oyo nyonso ekufa esekwa oyo azondima esalama. Wapi moto akondima, wapi moto akondima esalama eloko latima na kondima na yo. Nalobi okufa ndenge wana te parce que oyo asa na promesse ya nzambe azotambola na kobanga nzambe akufa ndenge wana te. Wapi moto azondima ke Jésus Christ est capable ya kosekusa biloko epola, ya kosekusa biloko ebeba ndenge ozondima yaya ata so oyebi teke ya yo sepola. Nalobi esekwa nde nazondima. Wapi moto akondima azala béni ce matin. Wapi moto akondima nzambe akutana na ye. Wapi moto akondima ta bakunda o na mboka osekwa kaka kuna yaya ovivre baefe yango yaya ata si bazovina o bakunda na nzambe nanga sekusa yo. Wapi moto azondima makambo lelo kofana na mesa ya roi des rois, lelo ofana na mesa ya le roi des rois, ofana na mesa ya roi moko te, ofana na mesa ya le roi des rois po assurance eza penza parce que oza assuré na protection ke moto akolongola yo aza te. Yaya oyo église abatu baeshuaka te parce que mokonzi na biso aza na bomoi. Tondimela bourgmestre te, tondimela mokonzi ya mokili te, mais tondimela le roi des rois oyo aza na makoki ya kopesa yo oyo bato ya mokili bakopesa yo te, oyo aza na makoki ya kosekwisa biloko bato bakoki kosekwisa te na kati ya bomoi na yo. Yango ezomatanga na motema yango oyo bino so bakunda yango esepola esala 15 ans esala 30 ans esala 100 ans na se ya mabele yango bozo souffrir. Nalobi esekwa
Et c'est quoi? Et c'est quoi? Nazolobe c'est quoi? Olingo fana na mesa mokonzi, il faut c'est quoi nalo? Na mesa mokonzi ya bomoi liweza la kate. Na mesa mokonzi ya bomoi liweza la kate. Lazara mouwe ya kofa na mesa ya roi de roi te. Lazara mouwe ya kofa na mesa ya le roi de roi te. S'il y avait un chien mort sur la table du roi, mais lelo eza yo mboya kokufa te. Mbwa oyo ça c'est quoi? Mbwa oyo kokana ba mbwa nyonso te. Oh ça c'est quoi? Yango nde lelo ngofa na mesa. 6 jours après, Matthieu précisé ba jour te. Mais Jean précisé ba jour. Jean bandola na tolo ya Yesu. Ayebi que celui-là c'est un maître de chiffres. Donc les a 6 jours. Il faut naïbi sabato ezaki 6 jours avant la Pâque. Ok, Pâque eza fête ba Yuda. Eza fête par preuve. Tant que koki après ba onko longana mesa. Yesu a préparé Pâques. Ba yiko lo ito préparé wapi. Alors bo kende na nzela. Bo mona mtamemi Christ. Bo landaye. Nazana Christ. Le porteur de Christ est là. Porteur de Christ. Nana ngwa ko landanga. Na kotise nzela o mokonza tindinga. Epai akoya ko fete. Batu azoluka ba boma yo. Ba oyeba te osuka na mesa te. Mais okota pe na fête ya Pâques. Mutazo comprendre te. Okokota pe na fête ya ya. Osuka na mesa te. Mais okota pe na fête. Yango matanga nyonso etelema liboso na yo. Nazo changer ngo ebongona na fête. Nalobi kolela nyonso ya vie na yo. Ebongona na esengo. Je vais dire à quelqu'un kolela na ebongona esengo. Nana sondima. Oleli tu comme tango yako seka. Nana ngona bundisaka nana kanga na likambo wana. Nazo taliso Yesu Masia oaza na bomoi. Le véritable sauveur. Oyo suka simbio mutaroboto la yo azate. Banguna batimola mabulu. Batimola. Ba creuser lisusu. Abazo creuser ba ke biso tona makambo ya Rehoboth. Biso tona makambo ya Rehoboth papa Jean. Bana nga sono mona en église à CFC. Osali une année, osali 6 mois. Nano so mona bilembo te. Zonga pa Yesu Masia Nazareth. Loba tata. De la fois yebisa nga yo sanzambo kosa te. Pona nini yangeso umela. Parce que nzamba lembani eloko te. Kopesa nga forme te. Oloba nga papa ngai mwana mwasi tala âge na komi nango. Eza âge à ménopause. Yo leki Sarah. Yo âge no leki ya Sarah. Oso yebisa nga makamuni. Peu importe ton âge, peu importe la circonstance qui t'entoure, mais moi je te dis ce matin, tu es plus que vainqueur par celui qui t'a aimé. Et celui qui t'a aimé s'appelle le roi des rois, Jésus-Christ de Nazareth. Okokoma na destinée. Wapi motakondimwa kokoma. Wapi motakondimwa kokoma. Na lobioso koma na destinée. Balinga tozo kota. Mutango wapi ya sokota. Kota na destinée yaya. Bitumbe salimo sa molongi. Batonga nzamba tonga. Batonga nzamba tonga. Yangona moto nyonso batonga ayo. Na ebisa ko banda kala. Baba kisa babenga bandinga. Baya bakoma basima, bakoma bakayas, bakoma ba brique, bakoma biloko construction. Pendant que bakoki ndako ezotongama. Nzambe na ngasala nzambe na yo. Nalobi nzambe na ngasala nzambe na yo. Oya ko luka ya luki bana na yo. Akutana le roi des rois. Okofana na mesa na bana na yo, okofana na mesa na famille na yo, okofana na mesa na mwasi na yo, okofana na mesa na mobali na yo. Soki aya Lazare afana kina ba Marthe, yo okofana na libota na yo. Na zolo ba na nzela na yo, libota na yo swa o bazwate. Na nzela na yo, famille na yo swa o bazwate. Ba ko luka congé pa ina yo, ba ko ya ko lala na ndako na yo. Osofana pa na bango, lobi bango na bana ba ko ya congé. Oya zondi mesala mela yo. Babwaka yo lelo ba luka yo. Batika yo lelo ba yo luka yo. Ba ko vivre na sima na yo yaya. Parce que Bible dit tu seras la tête et non la queue. Pendant que osa tête, ba ba sala ba queue. Ba sala sima na yo. Ba yo luka conseil pa na yo. Ba conseil lukuta. Yaya mwa mbali mwa so linganga lobi ni bona lobani. E ali kambo shwa na yo. Wana nyoso so luka kako yako swane na ngai. Obwaki sakanga lelo komi ko yako tuna nga. Bako luka yo nana zondima.
Nana Zondima. Nana Zondima. 6 jours après. Or, chiffre 6, chiffre visitation divine. 6 jours après. La résurrection, enfin Pâques. Résurrection et Salami. Après la résurrection. 6 jours avant Pâques. Lazare bakanza kandenga soko batikiye bataka Yesu ayeko visiter. Lazare ose kwa ki Nazarene makoki na fongolo mais na pesa ki de la foi fongola et on loba ki délier le et laisser les partir. Siko ngana ye ofana mesa monanga oliananga le roi des rois. Tant oliananga mta olongolo na mesa oyo azate. Est-ce que mtu mwazo comprendre? Mtaolongola yo azate yo kasiko ye ditoke. Jésus arriva l'obéissance nguya et lato lokole lamba. Amen. La parole o ezama ezo sopana na lisunga molimo santo elata yo o sensible l'obéissime yo et produit peut ba effet. Il y a rien de sa parole qui est venu et rentré sans qu'il y ait des effets. Ce qui l'obé kiti avec son vous ça l'a fait. Pourtant ils sont ici gloire. Tant ils sont ici gloire. Il y a Yesu Masia ebisié alobi maladie la ça pour la liwate mais ça pour na kembo na monde ça m'a fait que le fils de l'homme soit glorifié. Donc ceux qui kembo ceux qui kaka lilobe kiti et saliba fait fils de l'homme a su gloire. OK. Jésus arriva à Béthanie où était Lazare qu'il avait ressuscité des morts. Nanda kwa Simon le lépreux. Mais balobite où était Simon le lépreux. Yana batu mususu ba kombo na bango salama mais soyo ye kombo ne kiti. Na fi ba kufa kanzela mote na mutu ayebana. Ba kundo lokola mbwa ina persi. Ba kufa kanzela mote na mutu ayebana. Po bandolo blaka o ayebana. Ya yo ba ko etufa on. Mais lem so sana mo gaz na so kufa ina ndenge na yo moko mais le moi succès. Yana ba kombo mususu et renyanga na ba milliers mongo boy mais so komo mo ye comme on est comme le quoi ambo gumbi mako ya ona obonde la Yesu Masia Nazareth nzambe nanga asala yo na famille na bino ya bila ta yo ye ba kombo bato ba renyaka wana et comme ba kombo Ancien Testament et comme ba kombo akala et comme ba kombo ba sobeta quand il était tu vois cet oncle là vous voyez l'oncle là. C'est lui qui était riche dans cette famille. Oh, mais voilà, bon, conjugué na passé. Toi, n'attends présent. Zamba salo magambo présent. Amen. Zamba salo magambo présent. Na libota oto bandako bika na nzela na ye. Bongo lelo. Kasi lo na nzela na yo. Oh, mais tika passé na passé. Tika passé na passé. Bible ne pensez pas aux événements passés. Yo nzambe fasa loko mama sika. Au fur et à mesure sika na fidélité, ils ont continué kaka ya sika. Ils ont continué parce que alors mon peuple se montera. Il s'élèvera et sera très haut placé. Sera très haut placé. Car c'est esa promesse ya ko matara kaka. Ya ko matara. Ya mata. Pongo. Pongo. Mata. Pombwa. Kende. Likolo. Likolo. Ola son dime salamela. O pongo. Nangambo 4 wapi mpongo na ngambo 4 wapi mpongo na ngambo 4 Ésaïe chapitre 40 verset 31 ceux qui se confient à l'Éternel sont comme des aigles o basobi bwaka pa Yesu Masia basa lokola bampongo ya mpongo okomataka kaka. Amen. Oya olanda yo aluka protection mpongo soka so mata kolandete osandeke moko ya même espèce na yete okekata na likolo yo ko ya pamba ya so mata ebi makamba so matela etango so mata na caractéristique na ye au fur et à mesure so koma musika au fur et à mesure so mona clair ya moyo tango so mona clair na vie na yo tango so mona clair mais ba mususu balandi yo tango yo so mona clair bango basola no bakoma mona flou bakobetana bakotutana mais yo so mata poso mona clair. Pongo azomata nana ras ya bampongo nana ras ya bampongo yaya yo po na ras ya mpongo wa ras ya mpongo yaya tango mataka 6 mois likola ngomba ozoluka mafuta sika mutamona kwa la te mais tango kitaka
le ngombo zwi makasa siko komi komata bango ba otala kaka komata baso bosa na kelikola ngomba okende ko se cacher pour luke longina na nzambe tango so kodef baso mona te tango so kota ba retraite baso mona te mais tango komo mata bango nyoso misuli likolo ba otala yo na likolo so batala ki yo na se e komi tango oyo batala yo na likolo na sondima Yesu Masia Bible lobi aye mais na Betani na mboka ya Lazare mais Simon le lépreux pas na Betani Simon le lépreux on comprend déjà donc ça dit Simon mongo abelaka maladie ya maba donc asala mo kombo na moi so belle maladie ya maba bacho libanda ya mboka pour ça maladie contagieuse et puis on est considéré comme impur à cette époque maintenant mutu moko babunga makuta na Christ asani abika mais ça la combo nina wana ove Simon oh mais ya bela te Christ abiki si oh oui biki ve Simon abika ve Simon abika donc Simon zaki na combo maintenant Lazare et combo ça ni babana zamba pambola yo oye on dibela nzamba solo Jésus-Christ de Nazareth ye di on dibela nzamba solo omoni bato badondo na famille na bino batala petit wana biso bala na ba 40 ans mais petit wana zo kebala zwi la wa esi bango Yesu Masia nzambe na ngana bomo yes oye salamela bino tenge ko salamela ngai amen tenga na bali na âge bien na sape na foyer na nga tranquille poser likambo na mutu te na liaka pe na sima mutu te na liaka na sima kombo Yesu Masia yende mtapambola nga na sali ba frère na nga apamboli ngai yango bato ba kotuna ozulaka mbongo wapi tel père tel fils yango bana nga ya basi na mibali bato ba tuna bino yango ye mbongo nga zulaka ngo azulaka ngo pour ça na continuer ya eti na ndako ya Simon le lépreux mais mutu bazo kumisa mutu mosusu epa yo konyata Bible le saini et Samuel est-ce que vous comprenez l'accomplissement verset Lazare nyati na ndako ya Simon le lépreux ndako salini et Samuel ba komo tanga kombo na kombo Simon le lépreux te toke ya iti là on lui fit un souper. Marthe servait. Marthe a servi. Et Lazare était un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Lazare na mesa tranquille posé likambo na motote. Aota la penza ke babandi ko servir nani? Yesu. So ba n'aurait pas Yesu. Les paniers sur qui? Et kokoma yaya yozalaka ka tranquille posé yaya bandela personne et Lazare était un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Aza oyazaki na mesa elongona na table à manger bazana position nini ya kufanda comprendre na table à manger bazana position nini papa siko pour kabula lipa il faut batu basani tala ebi lo banzambo yo ba se retrouver na table à manger ce qui veut dire soli ko lia fo sani ofanda mais grand sœur alo sani il servait muto servir za wa ya hotelema omoni ba jeune ba so yesu azote ya wana osani aolamba bazalaka ayo nini likolo batala likolo batu oyo bazana kondima mais Lazare muta kondima afanda on comprend le banzam afanda so lingo zo lipa fofo na rang ya 50 to ranger ya 100 nde ozwa lipa yango yesu ebisa bayiko bo fandi sabango so batelemi ba ozwa te bato batelemi baza muta mutema moto esimbi na ngote ngai pena so na yebaki esimbi na ngote te mais o aza tranquille posé esimbi te non rendons gloire à Dieu parce que c'est pas encore le temps lorsque le temps arrivera et que ça m'a parce que muta kondima eshuaka te a continuer vie normale yango na makambo nzambe ko sani koza pressé te ya zui na ye tika ye lem soza muta Ancien Testament yo ko na Nouveau Testament. Alléluia. Bafandi na mesa Lazare azaki na moto azaki na mesa na nzambe na bomi makamsu pona lundi verset 10 9 à 10
Verset 9. Une grande multitude de Juifs après que Jésus était à Béthanie. Et ils y vinrent non pas seulement à cause de lui, jalousie, bato baza contre yo, balingi te vie na yo ezala ya bien, nde bamona ko bien wana babundisaka yo banga na posa okita pokufa kutu lelo lobi musika me basala ba réunion ko boma yo bakokuta na muto aza pomo ipona yo oya ko timu na libulu pona yo afonce yango me ayeba ke yebo ko sani akokota na kanyango liboso tumbelo o mwana nanga nyonso oza na kode fondimi yango esala melono de Jésus Nazareth ata basala mpaka o balia bakoko balia batata balia ba mama me epana yo bakosuka parce que oza na race bato baliaka bango na facilité te ata chef de famille apesi nzela me batuna mpe nzela ya ekulusu soki yesu masi apesi nzela nde nsima balie yo me soki yesu masi apesi nzela te yaya bakoka koboma yo soki moke te oyo ndimi na kangi yango na sele yango au nom de Jésus Christ Nazareth basala bakompre baluka bato bakoremplace bakolekisa bana na bango moko bayebi yesu masiya te bakozala surpris na matanga wana kolela na bango ekofundaka balingi baboma Marguerite balingi baboma Patrick me esimbi te yango bana na bango bakei ndenge moni azoloba wana yango nalobi esalamela yo esela au nom puissant te matanga mosusu oyoka mpasi na motema te koforce te osanti mutu akufi me omona ozo comprendre te bon ndenge bosala na ye na ndenge libota yango eza il faut oyoka mpasi mais saint esprit atioka kimia donc angai biso kaka yo olingi oganga nini makambo oyo ebombami yo ozomona te ezalaki yo te sikongo oka napesi nzela te mo baboma yo eza te yo koyoka no mpasi makasi te kolelaka na mwa linete otombo linete ododidodi kaka tranquille ezango lisumu te yo lingako bomanga boso balukeli yo ngana kumisa nzambe te olata manete te même ko olata linete noir na matango kolela moko pe ya bakonzi otomboli linete nete longwa nyonso tute otomboli okamuke ododi kaka osongisi linete otala bango kaka na vik na banoir wana ozotala wana bango bazoloba ye wana ti ezalaki ye esalama na famille na bino baye bayoki Lazare bayoki Yesu aza na Béthanie bato mitema mabe baye yedi bayeka seulement te pona Yesu Masiya mais aussi pour voir Lazare qu'il avait ressuscité des morts kasi po batala Lazare o asekisa kati na bakufi makamsu na vifo bandango ka ndoko bandele yango wana bambonyo na informe et vite tango so forme bangonyo so bazana posa basana nini batala yo yaona odi so bandeka mbala moko besi balemba na bango yo mais place outi to ba oyoka sango makamutamba osela ona si mercredi o bazana posa ba ko mona yo na lobi bazana posa ba ko tala yo Lazare bandaka bakenda ko tala yete mais après la résurrection bakomi ko luka ba ko mona ye yoka mais batu nyonso ba ko luka ba mona on élévation na yo ba musu ba ya pena boboto bondeko mais na mitema ba bankoi na mitema basaba bankoi yoka baluki ba kotala Lazare bayeka pona Christ te même on a Lazare o assez kusaki yoka ce verset 10 le principal sacrificateur délibérèrent de faire mourir aussi Lazare malembe yedi ba principal sacrificateur ba libérer ba pesi bango ordre bande la place wana le principal sacrificateur yoka bato bazotinda banganga nzambe ba payente banganga nzambe batindi bato po basani délibérèrent de faire mourir aussi Lazare. De faire quoi? De faire mourir aussi Lazare. Mutu sa kufa ki ba sekusi ki ba sek. Siko batindi supa ke ko boma nani Lazare. Bien mais ça ba te belo monta nzamba zo matsao. Baka na posa ba bendo sani ozo. Basali. Yango moni tango zo mata so moni mutu mazo so makambe ko kaina yote. Tikae. Parce que les principaux sacrificateurs ne bazaki na posa baboma sous Lazare. Est-ce que bino basali na nzambe soki mutu akufi bozoloko nini mais mutu bosala nzambe wana azabo moyi mais pourquoi bino bosoluka kufa na kati ya bavi ya bato keba na basala nzambe keba yeba molimo soto sungwe ba musa nzambe ne okanga manayi nazo biso na komba Yesu Masiya Nazareth
bato balinga boma Lazare eza ba païen te basali na nzambe eza musanza eza ata na mboka eza basanza mebele bazela bato bakufa musanza moko za na conflit na ye conflit c'est-à-dire basala nzambe azane rancunier azo ba problème na bandimi so azana posa ko mundimi wana kota kendaki adayaki omunike nana nzambe mutakufi yo sana nzambe mutakufi yo sana nzambe. Est-ce que conflit est ça conflit spiritualité? Yo kutu musala nzambe ko sana problème na mutu te o sana problème na batu na kanda et centre, c'est-à-dire batu nyonso babundisaka yo toye babango te mais nzambe azomona baso batiki yo te bakufa wana biso to mais na mona ka yo boye na loba yo loko oni matenga na musala nzambe oyeba ndo wakenzela mai boto dindi akufi feki ngana kufi bundi makena musala nzambe wana distraction muto mona ke bundi makena musala pa kufi. Alléluia. Bien-aimé Lazare afandaki na mesa elongo na le roi des rois, afandaki na mesa ya David te afandaki na mesa elongo na Yesu Masia ya Nazareth. Tika na 4e mercredi ya lelo nzambe na nga Yesu Masia invité na table na ye pendant que bamsuba wana ko servir ofanda lokola mokonzi moto azo servir na moto afandi oya lekaza oya afandi Yesu Masia loba yango tika otombama ekoma na tang babiloko so luka eza na batu yo ofandi ba eko tikela yo eloko batu baso nyoko baso bimila na tongo yo ofandi penza ba eko tikela yo esala melono de Jésus Christ Nazareth na lobi visa na oba benga yo yaya na lobi eloko batu baso sela ba kursi yo ba benga yo osa wapi ba eko tikela yo o nano esala te esalamela yo ba dossier na yo nyonso ba kotikela yo ba mamu nyonso malamu ba kotikela yo oyo ndime esalamela yo parce que ça na mesa ya le roi des rois au nom puissant de otelemi bien aimé on a toujours acclamé le roi des rois betele maboko makasa acclamons le roi des rois. Merci et dit que le Seigneur soit glorifié, notre Père soit adoré en ce moment, lui qui nous parle de la manière où personne ne peut nous parler. Bien aimé tomboli mungongo likolo ozoyebi sankolo merci po nazofanda na mesa lelo po na uti kosekwa na komba Yesu Masia ya Nazareth tosambeli. Sambela ya lelo ozosekwa ozali zombe atambwe. Alléluia. Ozali zombe makoki eloko nini olembana nango Alléluia. uta mokili ebanda na likambo nyonso ozanga jamais solution eloko nini oloba esalema te yango na ye pana yo kolo osalelanga bikamwa na yo soki pe ngongango ekoki te tata elembo ya kimia otata elembo ya kimia na motema nanga yawe nasengi na uyaya na ye Yesu Masia alongisanga na ye yebisa alongisanga loba nkolo na ye longisanga na bitumba oyo longisanga na bakolo te maladi nini rapele ye nini okoya kwa kosala te na bomoi nao bobola nini osilisa te. Alléluia. Mobali nini oboya ye abala ye. Mwasi nini oboya ye abota. Mwana kelasi nini oboya ye asili. Esalema te na yo katre. Yango na ye pana yo kolo. Alléluia. Osalelanga bikamwa na yo.
Alléluia. Yahweh, Logi Sangae, oh Bigi Sangae, na maladi, oh Bigi Sangae, oh. Yokaya, na lingio sambela. Oyebi Israël, bazaki na problème. Et c'est là qui va koufa. Mon beko se chami, yo pe famille na yo le msusu, et c'est ngeli boleka. Na mort moko songolo nzete se telemi déjà Mardoché fa kufa Bible lobi Israël etelemaki balelaki epai na nzambe soki bango balataki saki biso tolata saki ya bomoto te tozolata saki ya conviction ya motema ya douleur ya cœur ke libota na ngai koza na position oyo te atanga na sekwa mpona délivrance ya libota na ngai bino nyonso bose retrouva na nkunda yaya bose retrouva bino nyonso na nkunda nani yango akoki kotelema mpo abimisa baninga mosusu nzambe asalo lazare ezolela pai na nzambe tata kondima na ngai ebana nani kobimisa nga na nkunda esuka na kobimisa nga te na nzela na nga bandeko na nga babima bien mais oyo eza codef prière de combat et délivrance de famille. Donc c'est-à-dire ta famille esengeli ezala délivrer na nzela na yo bana no bazala délivrer bandeko na yo bazala délivrer même entourage na yo ezala délivrer pendant que bazoyemba yo ozolela pai na nzambe abimisa yo na nkunda oyo batya bino na bakoko oyo batya bino na quartier oyo batya bino na balabala ezokufa na yo déjà physiquement ezokufa matériellement ezokufa na vie sociale ezokufa na voyage ezokufa na eloko songolo bondela nzambe asekwisa yo ofanda na mesa na le roi des rois na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Sambela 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 yaya sambela Gasef, allez-y. Alléluia. Kolela eleki. Olobi nini Nzambe? Pona bomoi na ngai. Mokilo monene salami na liloba na yo. Salami na liloba na yo. Kinyango ezozanga. Kolela nkaseso. Nzambe na ngai. Matuni wapi Nzambe na Yaya sambela, soza na problème sambela. Soza na problème des fois na kimia. Mais sache-le que nous aurons toujours des problèmes. Likamuna yo Nzambe asekwisa yango. Oh! Base mati otali bandeko na yo. Otali bana na yo eloko ekangi bango maladi. Oh! Jésus-Christ de Nazareth. Tunanga nini yaya kofuluka eza te. Jésus de Nazareth. bilaka na yo olobaki ekotambola na ngai ezali wapi motema etuka kolela eleki olobi nini Nzambe mpona bomoi nanga mokili oyo monene otelami na liloba na yo yango ezosanga yango ezozanga oloba pasi Nzambe na ngai Yesu Masiya Jésus de Nazareth Nzambe na ngai atuni wapi Nzambe na est-ce que oyoki te ya losambo Yesu Masiya Nazareth kolela oyo ozoyoka te ozomona te ozomona te bana biso ezotanga ozomona te biso lio ezotanga est-ce que oyomoni te nzala elobi ngai yo
musala na yo nazonga maboko papa Jésus de Nazareth okile talisinga bomengo tikala na yo Yesu Masiya est-ce que vous quittez yoka bien-aimé yoka yaya loba na nzambe Yesu Masiya Nazareth papa matisanga kondima pekoza pe bakamu soso koma na famille na biso pozo c'est la kondima na ngai matana pona ko pinir ba mari na douleur ya okufela ndeko ebomaki laza po bandima yango tikala ngino mikolomi sa mikolomi ne mobimba moto yo lingaka mingi ezalaki enseignement mobimba loba nkolo sunga ngai matanga kondima matisanga kondima ndenge bayekoli basengaki babi augmente-nous la foi matisanga kondima parce que la foi c'est toucher sa voix. La foi c'est la ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration. Dans la moto on a démontré que dans sa moto on a traversé. La foi c'est la monnaie qui achète là où les autres monnaies ne peuvent non plus acheter. Kondima longi so comme sur la destinée. Senga nzamba matsao na kombo Yesu Masiya Nazareth matsa kondima nao. To sambela no de Jésus de Nazareth. Sambela kondima ono mona makamuno shibilo ko mike. Sambela bien aimé. Condition à Kondima. Au vu des conséquences de l'école à Marie. Ceux qui partent avec crédibilité. Merci. Colon appelle sur merci pour la Kondima aux Matsi la biso. Tika qui me pour la monnaie à la partage avec l'église. Na 4 mercredi à l'Elonzan. Il y a 2 mercredis mon Dieu 4e mercredi tika présence na yo nzambe yango esalaki ke ntango yo yaki présence na yo efandisaki Lazare na mesa nalingi nzambe na ngai présence na yo na bomo ya ndeko na ngai kolo efandise na mesa moko na yo efandise na mesa soki Mephibosheth afandaki na mesa mutu mokili yafanda na mesa na yo le roi des rois na kombo Yesu Masiya Nazareth ndena ndimi makambo yo zo sala continuité pour ta gloire au nom de Jésus de Nazareth de tout sambeli pena kondima wana lokola le grand vainqueur au monde na kombo na ye le chef et le consommateur de la foi Yesu Masiya Nazareth na kondima wana torobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth.